Nzambe. Vous savez, malgré le monde de l'objet, ils ont battu en confinement, mais pour les amis, ils ont même Nzambe, pour moi qui ont déjà la Bible, c'est mieux qui est là. Pour être la banane, ils ont alors, peu importe ce qu'on a dans l'église, on a comme chrétien solo, et le blabiso est de l'autre côté. Il y a juste ici qu'aux alliés, au bout de tout ici qu'aux alliés. Simplement, tu dis toi de l'Enzambe, nous saluons les colopes nassés, où il y a sali ngaïnayo, peu importe la situation, on bosse. Il va qu'il midi à l'élo, pour qu'on soit guérison de la situation. La ligne de Zindanayo. Na biso na yo longo to adorer Nzambe wana na to adorer Nzambe oui pendant groupe kera ko yemba na lingi yo réaliser maloba o na vie na yo na lingi yo zinda to longo na biso réaliser présence en Nzambe. La Bible dit voyez et sentez combien l'Éternel est bon na lingi mona bolamu na ye oui aza bozindo to li to yemba aza bozindo ame mabiso encore na bozindo na ye, na profondeur na ye. My God, il est Dieu. Memanga na bozindo, ipainga na kolimwa, momoto nanga e kolimwa, kasimokano na yo isalima. Memanga na bozindo. Ipainga na kolimwa, bomoto nanga ekolimwa, mokano na yo esalima. Est-ce que vous avez réalisé ma bonne présence en Nzambe? My God. Ha. Na bozindo na ele tolimwa, tomiye baka lisusu te. Tolingi nzoto na biso, bomoto na biso esala te. My God. Hallelujah. Memanga na bozindo, ipainga na kolimwa, momoto nanga ekolimwa, kasi mokano na yo esalema, mokano na yo esalema, mokano na yo esalema. My God. Okano Nzambe esalema okano na yo esalema okano na yo esalema okano na yo okano neza pamula yo ha okano na yo esalema okano na yo esalema okano na yo esalema okano na yo esalema. Tulitolo ba mema biso na bozindo. Amema biso na moboko na bozindo. Parce que tu peux parler à Dieu. Parce que beaucoup mis ça malobo prière na yo. My God. Parce que beaucoup mis ça malobo prière na yo. My God. Na bozindo na yo. Na bozindo na yo. Na bozindo na yo. Na bozindo na yo. My God. Na bozindo na yo. Amema biso na bozindo. Na bozindo na ye, na bozindo na ye, na bozindo na ye, na bozindo. Touche ton cœur. Pengu sa makanisité na présence en Nzambe. Vois c'est Dieu. Nzambe azope sa solution na problème aux âmes. Aïe. Tous
Solo bako tozo continuer toujours koyebisa mema biso na profondeur na ye. Ha, eza batango ya mozindo, batango toyeba ye. Ha, même bible solo batango kotombola mwana na moto, ndeko koyeba oyo azali. Oshanda rebosa. My God. Yemanga na bozindo. Memanga na bozindo. Na yore. Motima na ngai etondi na posa. Memanga ina bozindo. Jesus. Memanga na bozindo. Jesus. Memanga na bozindo. Na yoe. Motema na ngai. Esa ni kama motema. Memanga ina bozindo. Molimo musantu. My God. Molimo musantu. Na bozindo ya motema na ngai. Motema. Eza na posa na yo Yesu. My God. Hallelujah. Yamo prière na biso. Molimo na moto. My God. Molimo na moto. Na bozindo na motema na ngai na posa. Écoute ceci. My God. Patina etonga nae na makolo ya nkolo pene nae ngai na nzimi ozala oyekoli. My God. Na pusasi nekulusu na makolo ya nkolo pene nae ngai na nzimi ozala alinisona pusani na pusani nekulusu alebosa na makolo ya nkolo pene na ngai na nzimi ozala nani. Encore une fois na pusani na présence na yo. Na pusani na présence na yo. Na makolo ya nkolo. Jésus pene na ngai na nzimi ozala nani. Est-ce que vous avez la pâte na nzambe? Pâte na yes eboshi etongana na makolo ya nkolo pene na mana nzimi ozala maya sanjola unae kolo
Hey! L'œuvre de la croix, l'œuvre parfaite, Jésus. My God. Encore une fois, Saint Jolas. Hey! Saint Jolas. Ah! Bato masumu nyose na moto tatu ni Yesu ayekupesa moyo. Yesu ayekupesa. Yesu. I wanna say alebo standa alebo shinere bose. My God. Asa mubikisi. Encore une fois, Yesu ayekupesa moyo. Yesu. My God. My God. Liboso ya kiti nayo soye komibwaka papa pekati na kembo nayo naye kogumba nayo nani akotelema kolo mipayo telemi yawe yango na kiti liboso nango ya pekembo nayo na tatu yawe ozali bolimo ya solo olamu wayo moumela sefo yawe onzima bisolo lenge solozani tokabola osantu atala masumu na yote maiga ereroso parce que on réalisé malheureusement la présence en Nzambe. Atala mapena yote. Atala berena yote. My God. Élève Dieu. Parle à Dieu. My God. Yahweh. Yonzima. Isolo. Tokabola bosantu wayo tatula Yahweh my God molamu na molamu omela my God Yahweh onzima encore une fois Yahweh na
Malgré Corona, malgré le confinement, la difficulté à
Nzamba saleli. Hey! Jésus, encore une fois. Oh, alléluia. Ah, Jésus. My God. Parce que la cosa mon aïe. Chante avec moi, chante avec moi.